Matondo mingi na bandeko bazwi libaku ya kolanda emission na bino Bomoto, oyo ntango nyonso elekaka mpona kolamusa bino makanisi mpe koteya bino, pamba te kozanga bomoto ezali mai oyo ezali kokumbela biso mai malongobani te kati na ekolo na biso. Kasi emission na biso Bomoto, ndenge toyebi banso, elekaka mokolo nyonso mwa mitano na ngonga ya 10, oyo ezala pesamaka bongo epai ya ndeko na bino Tata Ntsumbu Maimona. Nde na bandeko nyonso bazwi libaku ya kolanda biso, topesi bino mbote esika bongo bino bozali. Kasi elelo emission na biso ekolekama bongo elongo na mobiangami na biso oyo azali moko mopanzi sango na kati ya Bamwangisi Vuvamu TV. Azali mopanzi sango oyo alalaka te, biso baso toyebi, amipesa bomoi na ye, amikaba bomoi na ye na ntina ya kolamusa bongo makanisi ya bayimboka, pamba te akotaka na barecherche ya motuya na ntina ya kolamusa bato, ya kopesa bino boyebi oyo ekosunga bino mpo bokota makati, bokota vraiment makasi na kati ya kolinga bongo ekolo na bino mpe koyeba mai nini mazali bongo koleka na kati ya ekolo na bino. Nde ezali bongo Tata Ndombele. Nde na botosi mpe na bolingo nyonso topesi bango mbote, Tata Ndombele. Mbote ndeko mopanzi sango, ndeko Ntsumbu, mbote mpe na bandeko nyonso bazwi bongo libaku ya kolanda biso mokolo molelo. Matondo mingi. Tobandi, Tata Ndombele, totalisi oyo totalisi, kasi ekokozala ntango mosusu na moko to mibale oyo tozwi libaku ya kotalisa te. Nde tokopesa bino maloba, boko bongo kotalisa na bandeko oyo bazwi libaku ya kolanda biso. Matondo Tata Ndombele. Botale wana biso motambusi manaka bayindo bolamuka mpe Lundima Ntsweki to mpe bongo secrétaire na presse Vuvamu, ntoma ya lisanga ya Vuvamu, tokobakisa nini, papa ya bana ya ye, mobali ya goligoso na ye. Matondo. Matondo mingi na bandeko balandi. Wana ezali bongo pilipili na mungwa oyo Tata Ndombele osili bongo kobakisa na ntina ya komilakisa liboso na bino. Kasi Tata Ndombele, ntango boyokaki lelo ete bozali mobengami ya Tata Ntsumbu Maimona oyo tokosola na bino lelo, nani babengi révolutionnaire, oyo ezali bongo kwa thème na biso, esalaki bino na lolenge nini? Mpo toyebi ke bino, soki ezali vraiment manaka ya kolamusa makanisi ya bana na bato to ya bandeko na bino, epesaka bino makila moto mpona kopusana pembeni. Mais ntango boyokaki thème oyo, nani babengi révolutionnaire, tolingi moke koyeba to kozala curieux na eteni wana, esalaki bino lolenge nini? Matondo lisusu ndeko na ngai mopanzi sango. Yambo tolobaki biso tozali batambusi ya manaka bayindo bolamuka. Koyoka motuya ya manaka ya lelo, nani nde révolutionnaire? Révolutionnaire aze molamusi. Ebalanaki, esimbaki biso mpo ntango nyonso biso tokolandaka etando. Soko eleki na manaka 10 na mokolo, manaka 9 ekolobela mindule to mpe impuissance sexuelle. Donc tokoloba na mokuse, bitando na biso ezingami na bozoba, etando na biso bizingami bongo na mai mazangi ntina oyo ezali koenfoncer, kozindisa lisusu jeunesse africaine to jeunesse congolaise lelo na libulu. Koyoka bino ndeko mopanzi sango boponaki sujet oyo, esimbaki biso o motema. Tolobaki te na makambo ya boye nde tala esika kani tokolamusa lisusu makanisi ya bilenge, mpo bakolobaka bilenge ya lelo nde elike ya lobi. Banani bakosalaka révolution, banani bakosalaka bolamusi? Eza bongo babilenge baye bazali naino na makila na mai mpe na bopikiliki bwa nzoto. Tala epai kani tolobaki tokolekisa te ata makambo mike mizingeli biso, tokoya epai na bino mpo topesa lisusu mpole na bandeko bazwi libaku ya kolanda biso. Matondo mingi bandeko balandi. Tobandi, oyo ezali kaka ebandeli, mais tomoni Tata Ndombe lolenge bamanyoli kaka na ebandeli, emonani ke kati na bango mai ya mingi oyo tokozwa na thème na biso ya mokolo mwa lelo. En tout cas, bolongwa te liboso ya baetando ike, bozala ntango nyonso na makanisi esika moko na kolanda, pamba te tokobimisa mai ya mingi na mai bongo matali révolution. Tata Ndombele, bobimisi mai ya ebele kaka na ebandeli oyo ekoti quand même na mai oyo tozalaki nango ya kokotuna bino. Kasi révolution eza nini? Révolution ezali bolamusi bato. Tokolobela révolution kobongola lolenge moko songolo, koluka kozongisa lolenge moko songolo. Mais banani bazali na posa ya révolution to révolution ekosalema mpo nini? Révolution ekosalema pa ya bato na esika na likambo. Oyo bato wana bamoni ete tobungaki, bakosaki biso, bazipaki biso, nde bato bakosala revolution. Revolution scientifique eyali, revolution politique eyali, revolution spirituelle eyali. Mpo na biteni wana yonso, bokoki kozala colonise scientifiquement, bokoki kozala colonise politiquement, bokoki kozala colonise spirituellement. Nde na ntango oyo moko songolo, mosikoli révolutionnaire wana tolobi, molamusi moko akoya mpo banda koloba na bino maye yonso oyo tokanga, maye yonso oyo totelemisa epai na biso, maye yonso oyo tozalisa yango te ya biso. Akomi kolakisa bino maye oyo esengelaki yango. Bokomona bato wana oyo tobengi bongo barévolutionnaire, bato bakosalaka révolution, bazalaka sujet ya persécution, bazalaka sujet ya suka na bango ekozalaka mabe. Banani bakosukisaka bango mabe? Baye wana oyo bazalaki likolo na bino, bamataki bino, baye wana oyo bakolonisaki bino, baye wana oyo bayaki koimpose bino. Bato wana nde basenchargeaka, mpo message ya révolution soko eye, eyaka na ntango bato batamboli ntango molai na kozanga koyeba. Nde esengaka message ya révolution, message ya bolamusi, mpo tosimba nkota nango. Message ya bolamusi, bakolamusaka soko balobi nkombo ya kolamusa, balamusaka be moto azali na pongi. Tata Ndombele, tobanzi lolenge bokeyeli eboti makanisi ya ebele mpe maya ebele ekoteli biso susu na motu, pamba te tozwaki libaku ya kotanga ntango wana ozala na etelo ya bapaya, Révolution française oyo ezalaki bongo na mobu 1789. Batalisaki biso maye batalisi biso lelo, kasi na kotala na baye nyonso totangi na eteyelo, tozwi libaku te ya kotanga barévolution africaine. Totikali komona te na pays moko ya Afrique batangisa biso révolution, à part oyo tozomona mikolo, révolution tunisienne, barévolution ezoya ya mikolo. Mais tolingi tomeka moke kososola nanu malamu: est ce que na bekolo mpe ya Afrique, yambo tomona barévolution ya lelo, barévolution mpe esi esalema? Matondo, ndeko Tsumbu. Tolingi tobeta na ino sete, todifférencier soulèvement na révolution. Baoyo euti kosalema na Batunisie, tokoloba yango basoulèvement, barevendication moko songolo. Bacitoyen balobi taxe eleki. Citoyen tunisien wana asepela te liboso hôtel de ville, amitia moto mpo trop c'est trop. Asilisa etelo, bazali kocoincer bango. Soulèvement populaire esalemi, mais révolution etambolaka na enseignement. Olobi malamu awa, totangi, opesi ndakisa ya 1789 na France. Yango tolobaki colonisation ekoki ozala mpe scientifique. Justement, totangi mai ya biso te, mpo eteyelo, boyebi, mayele na biso ezali colonisé, c'est-à-dire histoire ya biso totangi yango te. Simba malamu empire byzantin, simba malamu empire romain, mais romain Congo koyeba yango te, maye mazangi ntina. Yango wana mpe milefu, tata Ndombele, okata bino maloba. Yango mpe epesi biso totuna bino motuna wana: est ce que na bapays mpe ya Afrique, soki mpe barévolution esalema? Mpo bolobi ke oyo ya Tunisie ezali basoulèvement. Justement, justement, tokokóma wana, tokokóma esika yango tozalaki kokende. Epusi malamu otanga Descartes, epusi malamu otanga Socrate. Lelo oyo ekoma théorème de Pythagore, mais bayebi te Pythagore ayaka kotanga na Égypte. Bayebi te géométrie, mathématique, physique, algèbre, analyse arithmétique, nyonso wana ebotami awa epai na biso. Moto oyo azalisaka mokili, moto oyo atangaka, moto atangisaka mokili, bolimbisi, moto oyo atongi bapyramide. Lelo tozali na bapyramide oyo ezali kodater avant Abraham. Abraham, ntango aye na Égypte, akutaki toute une organisation, akutaki déjà totongaka. Bato wana na etelo tokei ya bapaya, balobi bankoko ya baindo bazalaka basauvage, bankoko ya baindo baliaka racine kidi kimbiolongo kitamata ubakiri mfwiri wiri ntiru bakiri wana biloko bankoko baliaka. Bakoko baliaka, bavivaka na kete yango mbuma makaku matonge. Lelo soki olei pomme, toyebi te soki ezali kete ou pas. Soki olei orange lilala, toyebi te ezali kete ou pas. Batangisi biso nini? Batangisi biso bankoko na biso bavivaka na pêche. Okei na likanisi ya pêche ya ndobo ti pambu, bazali kokanga bambisi ya mike. Nzoka lelo mpe mokili yango, ata balobi eza évolue, bato bavivaka mpe na chasse. Olei nyama zamba. Pêche, olei mbisi, quête, olei bafruit. Aliénation mentale, bazingi boyebi ya bato, cerveau ya bato. Batangisi biso Mbuta Lumumba, nakei naino na bango. Soko tokei na bane 58, soko tokosami te, bakei na conférence na Accra. Bato bakanisaka Mbuta Lumumba revendikaka be indépendance ya République démocratique ya Congo te. Soko arevendikaka indépendance na 1960, ntango tozwi indépendance, lita Mbuta Lumumba elingaki esila. Mais ntango bakei na Accra, na conférence ya Accra, epai kani bamonaki mpo bafandisa lutte idéologique, révolution esalema malamu, yambo fo kobundela baindépendance ya bamboka. Omoni, babandi lutte wana, tozwi baindépendance. Mais lokola yambo ezalaki lutte idéologique, nsima ya kopesa biso lokola papier wana, hypothèque indépendance wana na 1960, Mbuta Lumumba alobi yango te. Soko bolandi na discours na bango, balobi: tokobosana te maye bosalaki biso, tokorappeler na bana na biso fimbo bobetaki biso matin, midi mpe soir. Elakisaki bakoinculquer na cerveau ya bana ke mondele azwa biso na facilité te, mondele azala saint epai na biso. Bakorappeler na bana traite négrière. Yango moni Mbuta Lumumba, na esika bakalaka ya ntango wana bacomprendre ke azali kosala révolution, bolamusi bato, diabolisé par l'Église catholique, balobi azali communiste. Heure wana enseignement ya bato ezalaki avancé te lokola lelo, maîtrise ya langue française ezalaki te lokola lelo. Baexplika bato na Église catholique: être un communiste, eze eloko na yo eza à la portée de tout le monde. Velo na yo otiki libanda, moto mosusu akoki azwa, akei na yango. Golikoso na yo otia na ndako, obala na ndako, moto mosusu akozwa golikoso na yo, akomisi ye ya ye. Matondo mingi, tata Ndombele, na kokata bino maloba. Bandeko balandi, toyebi mpona nini toyembaki tata Ndombele, pamba te kati na bango mingi ya kotoka ezali na ntina ya kolamusa makanisi te. Balobaka ntango nyonso: bayindo bolamuka. Bokolamuka ndenge nyonso bateyi bino te? Bokolamuka ndenge nyonso bapesi bino boyebi te? Na nzela ya boyebi nde esungaka moto alongwa na pongi oyo eyingeli ye, ndenge kaka nzembo ya lokumu ya mboka na biso elobaka ete totombola elongi na biso oyo bagumba kala, mai oyo bagumbela biso. Yango tata Ndombele azali kobimisa na monoko na bango. Tata Ndombele, bobimisi maloba moko awa oyo elamusi lisusu makanisi na biso. Bakolalisa bato na eteni ya science, bakolalisa bato na eteni ya santé, bakolalisa bato na eteni ya politike, bakolalisa bato na eteni ya bonzambe. Oyo esengeli bato bamene barévolution ebele na baeteni wana nyonso: culturel, scientifique, religieux, politique. Mais na kotala lelo bilenge na biso, to biso bacongolais, to biso baafricain, tozotanga bakelasi ya minene, tozokóma ntina badoctorat, tozosambela ya mingi koleka. Bapoliticien na biso bazokɔta makite ya lolenge na lolenge, conférence, sommet, makambo ebele. Mais ntango bino bobetisi ete esengeli balamusa bango makanisi mpo ebota mbuma kati na bango, esengeli bamene révolution, est ce que na politiki na biso ya lelo, na bonzambe na biso ya lelo, na sianse na biso ya lelo, ezosenga biso mpe lelo oyo toye tomene révolution mpona kobongola yango, to lolenge yango ezaleli nde tozosalela yango malamu te? Tomeki nanu komeka na moke komona, mpo tomoni ya mingi ezali vraiment na eteni wana. Ndeko na ngai Ntsumbu, soso soko alelaka na ntongo po arappeler na bato ngonga ya kolala esili, tobandi ngonga ya kotelema. Mais na moto oyo alakisiki botau na ye, aboyi na ye kotelema, soso ya koningisa ye na mbeto te. Bato soko bazali na vision, tokolikia bakomona ete balamusi esi baya. Totangi Mbuta Lumumba, aza molamusi, ayaki na eteni ya politike. Mais toza désolé, ekole ya Mbuta Lumumba, bato balandi yango te. Ce qui dit et cela explique que tozali na barévolutionnaire te na eteni wana. Ntango mosusu tomonaki Mzee Kabila, nuit et jour abandaki korépéter ekole ya Mbuta Lumumba. Yango na ebandeli toyebisaki bino, bato wana suka na bango ekozalaka malamu te. Mpo nini? Molalisi, moto oyo alalisi bato pongi, azali na souci bato wana batikala ya kolala, mpo moto na mpongi bazali kozwa ye oyo nyonso bazali na yango posa. Ntango molamusi moko azali kosukuma bino, alobi te: nazali koyoka bapa ya bato libanda. Yango bomonaka nesongi ya nzila mfumukuzuki ya mozala mpanda na ngola, bakolobaka. Boprefere kozala na banyama ya kanda na zamba, mpo chasseur ti azali kokɔta koluka mboloko quelque part, azali kobanga. Chasseur nyonso ayebi zamba wana ezali na balion, banyama ya kanda, akokɔtaka yango boli pombo te, akɔtaka yango avec bareserve. Barévolutionnaire bazali banyama ya kanda, bazali bagardien du temple, ndenge tokolobaka soki todefi nkota ya bandeko. Bango nde bakosalaka manjoli njonjo akota te amanipule bato. Yango bakosala makasi basilisa banyama ya kanda, basilisa barévolutionnaire, basilisa bato baconscient. Révolutionnaire azali moto azali conscient. Soki osi basilisi bino baconscient, nde bakokɔta mboloko, bakozwa ye ndenge balingi, simbiliki bakozwa ndenge balingi, makaku bakozwa ndenge balingi, mpo banyama ya kanda basili. Yango mosala ya révolution, yango tozali kosala. Dommage eyali lelo na cerveau ya bato, maye tozali koloba ezali kobima lokola dérangement. Ekokamwisa biso te soki osi oviva na bana, jeune fille akomi na age ya puberté, abandi kolinga, abandi mobulu, zwaka ntango ya koconseiller ye. Lobi akoyebisa baninga na ye. Soki amoni yo na mosika, akotelema kimia, obi nakimi nano, moto oyo adérangeaka ngai trop. Conseil na yo ekomi dérangement. Moto oyo azali na posa ya eloko alingaka te bapekisa ye to balakisa ye danger ya eloko. Lelo lokola bato batindiki bango, tolobaki awa na motu ya masolo, baémission nyonso impuissance sexuelle, ndenge nini moto akoki akoma pakasa likolo ya mwasi wana. Bato bapréféré baémission wana, yango efandaka na etando banda soko 22 heures te elobi na ntongo. Moto oyo alingi bakomisa ye kimobali monene wana, baémission oyo eze eyambemaka malamu. Eteni ya média mpe mpo mwa révolution ezala mpona kobongola. Mais tolobi, ntango tolobi révolution sur le plan scientifique, bakosimba oyo nyonso ebengami lokola science, oyo nyonso ebengami lokola science. Mpo ntango moto azali professeur des universités, kuna na etelo atangisi bana 1 plus 1 égale à 2, soki azongi na église, bateyi ye 1 plus 1 égale à 1, accepté. Donc azali na problème sérieux. Tata Ndombele, botsa nano mai na kopo, bomela moke. Esika moko bolobeli na lisese, tobanzi bato nyonso balandi bino baza na makoki wana tia kondimola masese bolandi. Ntango bolobi chasseur akoti na zamba, esengeli botika bankosi mpo bakengela zamba. Ba chasseur akobanga nkosi. Chasseur yango nani? Nkosi nde nani? Mboloko mpe nani? Chasseur azali nzoli nzonzo oyo soko akoti na zamba, akozwaka na mboloko na bana ya mboloko bazali komela mabele ya mama na bango. Mboloko akoyoka bango mawa te, akozwa mpo na intérêt na ye, atali libota na ye atikaki libota. Talisa bandeko chasseur wana, bopersonnalise chasseur. Chasseur wana lelo baimpérialiste, bachasseur wana baloposo pembe oyo bateka yo moyindo ata mawa te lokola nkoni. Ndeko, omoni soko tosimbi eloko oyo nalingaka tokitisa mwa baesprit, tolobaka yango lokola récitation. Bakoko na biso batekama, nalobi babwaka bapaquebot mosusu ya bayindo na ebale, bazali kokanga bango. Bato bakendaka nzela ya Équateur bayebi ndenge bakokangaka mbambe to ndenge bakokangaka ngando soki azali koya na masuwa. Bakangi bango, basuperpose bango, donc bati bango basusu likolo, basusu na se, bazali kovivre na flaque d'eau. Mai ndenge ezali kobeta na ebale, ezali kokitela bango, nde bazali komela. Ntango mosusu mbala moko na sanza babwakeli bango mwa ndambo ya bilia to mpe balei te banda awa te Amérique. Mais ezalaki kosala ete ntango basusu babandi kokufa, badéveloppe maladie, babandi kokufa, babandi kopola, nzoto ebandi kose décompose, mai ya nkufa na bango ezali kokitela bandeko na bango. Bandeko wana badéveloppe épidémie. Mondele abangi kokomisa bango na mabele na ye de peur que épidémie wana ekenda kocontamine. Babwaki bango nyonso, babwaki biso nyonso. C'est-à-dire ntango nalobi bango, ebimi lokola bato mosusu. Babwaki ngai na yo moyindo na ebale. Bazongi, baye kokanga bayindo mosusu au nom de l'évangile. Yango tolobi bato lokola bambuta Lumumba bazala mpo bango balion, bato lokola baMzee Kabila, bato lokola baKwame Nkrumah, bato lokola bambuta Sankara, bato lokola bambuta Macho oyo touti kokanisa soko mikolo 5 mileki na ngambo ya Mfwa. Tokomaki te kuna na Kinkala, esika kani bazalaki kozwa mbuta Machwa, abukaka mabanga mpo ya kohumilie ye. Bato wana esengelaki bazala mpo bango nde bagardien, bango nde balamusi makanisi ya bato. Yango moni lelo ekole wana balingi te balanda yango. Mpo nini? Bato nyonso babimi mopanzi ya ekole ya bato wana, bazali bamarionnette. Bango wana bazali kosunga chasseur akenda kodécouvrir esika bandeko na bango banyama babatemi. Yango bozali komona Felika eze ndako ya bathéâtre ya badésordre. Ntango nyonso loposo pembe alingi aboma, akoutilize be ndeko na moyindo mpo aboma. Nani aboma Mzee Kabila? Bautilisaka moto mpo baboma mbuta Lumumba. Bautilisaki mbuta Mobutu, azalaki secrétaire ya mbuta Lumumba. Mpo baboma mbuta Sankara, bautilisaki Blaise Compaoré, bras droit, ami d'enfance ya mbuta Sankara. Matondo, tata Ndombele. Tobanzi etando eke ezali ngonga baémission ya lolenge boye, yango esengeli bato balandaka mpo elamusa makanisi na bango. Kasi tokoki te kosukisa émission na biso, tata Ndombele azanga ata liloba mibale to misato ya kosukisa. Tata Ndombele, yambo topesa bino maloba mibale to misato ya kosukisa, motuna moko kaka ya mbangu, bopesa biso mpe biyano na mbangu. Révolutionnaire batindamaka epai ya Nzambe to te? Tokimaka mpenza koyanola motuna na ingeta to oui ou non, mpo tomonaka etindikaka makanisi ya bato mosika te. Kolandela ngonga, tata Ndombele, bosunga biso. Ingeta, eze etando bandeko bakolimbisa, mpo soko yalaki awa moto azali kolobela bibelo ya bagoligoso, bakotika yango ntango molai. Yango wana. Makambo mpe ya ntina bapeselaka yango ntango. Omoni, révolutionnaire bazali batindami ya Nzambe. Pasi mpo nini? Lelo mpo ozala motindami ya Nzambe, fo ozala moto asimbi Biblia. Cordonnier azali kosalela yo sapato ekobikisa yo na basende, azali mosali ya diabolo. Mwasi oyo babengi ye d'accoucheuse azali kosunga bagoligoso babota na kimia, babengi ye mosali ya diabolo. Nzoka nde moto nyonso azali kokokisa mosala moko songolo oyo esungi bato ya mboka, moto nyonso azali koloba mpo ya lobiko ya bato, azali motindami ya Nzambe. Barévolutionnaire, soki okomona, ezali na ekole te kotangisaka barévolutionnaire, bakoyaka mpe mbula nyonso te. Yango moni ntango babomi mbuta Lumumba, balobi enfin tokokonza. Botala ntango mbuta Mobutu aye mpo asala politique ya retour à l'authenticité. 61 babomi mbuta Lumumba, 74 mbuta Mobutu aye na politique. Na politique ya retour à l'authenticité. Ezwi ntango boni mpo Mzee Kabila aya? Elalaka mikolo, mpo esengaka mokili ya molimo aprépare moto ya koya komona makambo différemment na bino. Soko bino bokomona kosambela Yesu nde komema bino na paradis, moto moko akoya koloba na bino ezali mokanda ya colonisation. Soko bino bokoloba ezali na mwana moko kaka ya Nzambe afandaka na droite ya tata na ye, moto moko akobima mokolo moko lokola nesongi ya ntina fumu kozokia monzala mpanda na Ngola, ayebisi bino, alobi zemi ya Molimo Mosanto eyalaka te. Plus grave, zemi yango esala mpe 9 mois lokola zemi na biso bato. Plus grave, zemi yango mpe eluki esika ya kobotama lokola bazemi na biso bato. Bato wana batangaka na tata akeli likolo. Matondo, tata Ndombe. Tobandi tolobaki ke soki tozala tata Ndombe, tozalaka na esengo, mpo epesaka bango mpasi komona lolenge lelo bato bazonyokwama, lolenge oyo tozomona. Pamba te alobi eloko moko awa oyo esali biso mpasi, abi ke révolutionnaire atindamaka epai ya Nzambe. Soki moto oyo azotindama epai ya Nzambe, bozokoka te kotosa ye, tobandi ememaka mababe ya mingi. Kasi tata Ndombele, liloba moko to mibale ya suka mpo tokoka bongo kobenda suka émission na biso. Liloba ya suka te, mpo tozali naino na bomoi. Kolandela émission na biso mokolo. Liloba ya bokabwani mpo ya manaka ya lelo. Ngeta. Tokoyebisa na bilenge oyo bazwi libaku ya kolanda biso, tokoyebisa bakulutu oyo balandi, tokoyebisa mpe mibangi oyo balandi biso: science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Bato nyonso mokili mobimba bakosalelaka kaka oyo ya bango, bakotambolaka be na bizaleli oyo ya bango. Me moko na moko na bisika nyonso tozali, médecin, tuna na ino médecine na yo eza kotambola na bizaleli ya bankoko na yo? Oze militaire, tuna na ino mosala na yo ya soda oze kosala yango ebalani na kozala ya bankoko na yo? Pasteur, mosali soi-disant ya Nzambe, bonzambe ye ozali koteya bato, oyo ozali kotransmettre yango wana ezaleli ya bankoko na yo? Soko te, message moko. Ya mayele mpe bwanya eyei na eleko oyo, oyo eye kolamusa Bayindo. Elobi: vutuka vana pambu vidila, tozonga na esika tobungela, tobungela sur tout le plan scientifique, politique et religieux. Nani akozongisa biso? Molakisi nzila, religion africaine na bangunza batelemi mpo ya kolakisa lisusu moyindo maya yebaka mesila kobunga mpo baimpozaka bonzambe importe. Matondo mingi. Matondo mingi na bandeko balandi. Tobanzi bolandi tata Ndombele. Ya mingi ya koloba ezali, kasi ndenge tolobaki kaka, ngonga nde ezali kotrahir biso. Tata Ndombele alobi ya motuya. Tobanzi mbuta Lumumba baboma ye na miso ya biso Bayindo. Tozomona nde bazoboma ndeko na biso, todefanda ye te. Mzee Kabila baboma ye na miso na biso, tokoki kodefendre ye te. Na nsima ya koboma bango nde tobengaka bango bahéros. Mais ntango aza nano na bomoi, mpo na nini te makanisi na ye tokoka bokotosa yango? Mfumu Kimbangu baboma ye na miso ya bandeko na ye. Tozala te lokola bambwa oyo bakotaka na zamba mpo akoka bokotrahir bandeko na ye banyama, mais biso tozala bai oyo tokobatela zamba, oyo tokobatela bongo bolamu na biso. Tobandi nde lobaka ntango nyonso, boyebi batokaka yango lokola moto atoka mai na pompe, moke moke, moke moke, ti sukasuka kantine ekotonda. Na bomiso oyo tozali kolanda ebele lokola tata Ndombele mpe longola bandeko mosusu, bokozwa ya mingi oyo ekobakisela bino boyebi, oyo ekosunga biso tolamuka na kati ya mabele na biso mpe mpo na kobundela yango. Émission na biso mokolo mwa lelo esuki boye. Nde tokutani na manaka oyo ezali koya. Tozongisi matondo ya mingi na tata Ndombele mpe na bandeko oyo bazwi bongo libaku ya kolanda biso. Nde tosuki boye.